Bonjour, ton Davis. Oh, ça va. Bobungi te, hein? Tobungi te. Ntango na biso kaka na Africa Dream. Africa Dream, ouais, tomoni yango kaka à côté ya cimetière ya Gombe. Ton Devos, mpona ozwa mpasi boye. Ah, nga aza pembeni, hein? D'accord. Eh. Ah, toza le ton Devos. Naza nga le ton Devos. Navanda awa i nakweya, nakweya, nasimbi to nakweya ti. Ça va sinon? Un peu bien, ça va. Ça va, toi? Yes. Ouais. Ça va bien. Ça va? Yes, ton Davis. Ah, non, moi je suis ravi. Oui, facilement. Si ntango tosoyi wana lokola nanga nakopi moko te vila bon, donc se retrouve. Napesaki numéro na nga. Nayibaki yo na telefone, nayibaki yo mpa ya Didier, mobala ya Lizi, na telefone. Sili wa lokuta mekwana. Nayibaki yo. Azaki pa biscuit. Biscuit. Boni orevese biscuit boye? Narevese tie. Abai babomba abai babomba ye, asaki barecherche eza mpe biscuit tapia suni bomoni mabe, ton Devos. Non, je suis très content de boye motalaka bino aleki. Talaka yo avi moko ya plek banda kala nga noloba obiki nga banda akona no sepe anomi nga bi. Ton Devos aza garçon très gentil, ayebi osula na bato, akoma sympa, nga bandaka na noloba eniko. Mais ça va? Ton Devos. Votre santé, hein? Merci. To nani jeep wana FG wana ya yo. Votre santé, hein? Oyoki naza pressé, répondre nga na FG wana ya yo. Mais wana na bomoni Oza te. na Hummer, oza na FG, oza na kiset. Na bomoni te. Ton Devos. Kala mingi te nazomba hélicoptère. Ya solo? Oui, baembouteillage ndenge tiasa nazokoka mosu te, hélicoptère mbala moko na plane. Wana oinvite nga toke biso Lubumbashi, tokokuta na Moïse Katumbi. Non, pas de problème. Apatuka bangu. Lubumbashi, moto azaka kuna ezaka Papi Zagombila. Zagombila. Oh. Nga nasomaka nanga. Moni owelisaka bo ezaka nini yango? Ozomona tiki pa Devos ndenge tofandi bobo, ye moko bazosepela mpenzaka pa de tala pa Devos. Non. Bangana o laptop, non? Non, laptop na ngai. Sila. Sila. Non. Ah, peshanga, tikanga na vibre na ngai, okasinga te, tikanga na vibre, tikanga na vibre na ngai. Soki babeta bamai na ngai, kolinga okota ndenge wana te. Moni nabengai bino, ezala te ke non, vie ya ngindi na quartier, vie atiki baleki mosika. Obiki banda osipeno ngai baloka nosungi mpo loba ngai oloba na pa de nga kutu banda kala kuna ndoyisa esenga i nasepelaka na ton Devos te. Mona ton Devos, ba bato baréussir na vie, mais te maka keka bato basongisongi kaka quartier, bazosala keka, tozalaka toujours baproblème. iPhone mama ye to Devos wa biloko nga banda kala kuna baki ton Devos nasepelaka na nga bamai nyoka neti baclaude Iba. Ton Devos, talaka nde tovandi bo feeling obiki epesi estima omoyi momoni e. Mombona Gécamines ezanga ndeni ebimisa milinga 51 eleki tili ozaka na 51 oyo bakabelaka kokabela bato bawelaka te yana moko nsima na moko. Nga so nazalaka mama na bino, zemi wana me bobima te po ya perte ya pamba na ya konyoka mane po ekomisa babiloko lokola bino. Ton Devos, oza biko papa nga mwasi naza pembeni, makaniseki yo mobali na nga. Esa omoni papa bino. Nakanisi kaka kala, le passé, nakanisi le passé, comment. Kokanisaka le passé te, nga nani naza naye koeffacer te. Oyo balobaka effacer le tableau, nga éponge te, papa. Sila mosala bibuti biso mobali. Aza mobali na ngai. Kozala na apaisé. Mon premier awa. Non, moi problème ezali awa. Ah, mais longa nalinga te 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 te, tika nanu, tika nanu chéri, tika nanu. Biloko nini bokomobeta wana na miso na ngai? Olingi otrompe ngai, naza pembeni awa. Nabengaki dadi, falaki ya to rejoindre biso, mais yokana te, okosala nga bongo te. Oyo mibali boni yo botola ngai? Soki bato bakomi koya vers ngai, oyo okati wana obebisi makambo nyonso. Eza nini yango? Okotikina ngai ta Devos te. Atiki oyo dadi te. Nakei Devos, odecevoir nga te te te. Nakei Devos, eloko tobandi kobanda bie, bandi kopesa nango bo, olingo obebisela yango kati ko. Yoka, moni nabengai bino quand même mpona offrir bino soirée moko, week-end moko ensemble, tozala ensemble awa na Africa Dream. Ye azala ni makambo makasi, nga azalaka nanga souple, obike nga mbala moko ekosimba nango. Parce que awa chaque vendredi toza na happy hour. Happy hour donc Oyo eza na anglais? Non, happy hour donc eza vendredi moko ya esengo. Awa? Awa na Afrika. Mibali mpe bayaka? Non, tout le monde aoya na happy hour wana. Wana kiti moto. Bière locale eza na moins cher. Ya solo? Ngai moni kotema na mbongo ebe, nakangaka bato nyonso bakotaka awa. Nabengi bino. Chaque vendredi? Chaque vendredi de 16h à 20h. Oh. Chaque vendredi, hein? Oui. Happy hour. Happy hour. Mama. Bosapela babina cuisine? Non, donc buffet, mamutu ya kolia ezali, et puis buffet chaque jour ezali awa. Nazobaza, tolekaka na biso awa na boulevard a kota cimetière, tolekaka na biso, nabangaka na ngaka kokotanga bi e oseki kaka. 200, 300. Non, awa donc c'est pour tout le monde. Oh. Et puis pesongo eza trop classe, hein? Sinon ça va, ça. Nga akei naosepela Devosi, nakosupporte komona biloko ya boye te, ya solo te. Otrompe nga boye, ata yo moko. On peut aller, bon, awa normalement. Toza mibale, ozolobaka côté moko. Nangi tokende na chaumière kolia quelque chose, parce que kuna sa réservation doit olia. Donc na chaumière, donc à chaque vendredi na epi mama e moto akobika na mindele bayaka. Tout le monde. Nazoluka mpo to Devosi, en tout cas naza baproblème, naolukaluka naolukaluka lokola ye azwi, aza kaka manga nanga, tobomana mpe awa mindele bayaka awa, nasi na ndimi mpona sedele bino wana, faut pianga ata quelque chose mpo motive ngai, mpo natika, mpo sinon te nakonuire bino na libala oyo. Opianga quelque chose ya solo te. Koka pe. Oyebiki na bosani bainvite nga te, Peshanga tunanga nini? Oyebiki mwa mobali basekaki te. Boyi bilobe makasi. Te, bilobe makasi. Peshanga, yaka tovanda, nga moko namoni. Omoni nani yango? Yango omoni Sarkozy o, omoni Bill Gates, omoni nani? Oyebi nini? Abengi nga ye moko, ainvite nga na restaurant. Bakobanga mo baye. Oh, Devos, etika Peshanga, ndenge alataki jeep wana, pardon, nonokelia oko accompagne nga. Lisa, tala, to bacamarade tobandi lelo te, tika baventure. Te, eza aventure te, eza ya solo, ye moko abengi ngai. Nabi ye moko abengi? Ainvite nga, oui. Invité yo? Kutu na ntongo asuti. Ondimi invitation yango? Mama, ata yo moko nandima te, nde nini? Ngai naza problème na ye, nazoki kolia. Lise, oyebi koza mpe ya fille ya Kinshasa ya solo, okokoma ntina niveau wana, ondima invitation ya Devos? Yebi te Devos abanda olinganga. Lise, tika bashoko yaya nabi, obandanga boye, banda kala, makambo obanda yango lelo te. Naye na Serge Palmier na ngai, papa na Serge Palmier Junior, olekeli na ndenge ya nsima, natala na miso, naloba te. Oki lisusu na Trésor Lolo ya LL International, obaluki lisusu nsima yaya, otiki su te, oke su na Constant Kola. Sikoyo Lise, ezalaka nini? Nakonelaka yo, yo sikoyo nabwaki mai, biloko na ekoli apo yoke buka. Eza bongo te. Tala, bandela nanu koloba ke no na fia Kinshasa, na fia Kinshasa te. Tala, naobenga kuya nanga, tala, totika buzoba, totika buzoba. Peshanga alinga yo. Ah bon, mama etemo nanga sila, bandeko sila. Osurnome soki striki, soki nini. Siriki na oyo ya ngai, ya ngai. Peshanga ozangi soni, oyebi koza na kindoka kati. Peshanga na confirme lelo pene oza kindoka kati. Peshanga, ngai alingaki yo to nayebi te. Ye alinganga deja, alinga sila, totya bango na. Cage tobeti na biso nanu masolo ya kolinga te. Ainvite nga na restaurant, nayebi soki naokelia. Peshanga, oyebi ke okamwisi nga, so tobebana mpona mobali, okamwisa nga. Oh te, tobeba mpo mobali te, wana mobali na nga. Omoi babilanga na nga, nalingaka te babouge yango, bilanga na nga. Devo eza bilanga na ngai, Devo eza bilanga na ngai, nani Jojo Ngonda Imene, wana bilanga na nga privé. Natiaka bango wana. Sikoyo oza na babilanga ebele, tikelanga tala kende kolia na elanga moko. Oza na bilanga ebele. Pardon, tala, oyebi soki tokobebana, tobebani na biso, et puis tokobebana mpe te mpo na likambo ya pamba boye esili. Tokobebana te. Pardon, obenga sila na nini yango? Nazokende restaurant, soki olingi koaccompagne ngo, accompagne, so boye mpe tovandi. Nini yango? Et puis nde eza bokutu, okende nao, kasi kende kaka. Kende, pardon, ya nanga kuta yo wana. Kobengana nga te, na okende. Naokende, naokende. Kende nde, pardon. Et puis okoya su te. So oya, oyelinga masolo ya bien. Mama yeba fe Kinshasa. Lise abengana nga, kende mpo na divorce. E Nga nalembi di, nakei. Oh, boli kovandisa vandisa nga boye, bando ogangaki awa. Oh, nga nakei na ngai, nalembi. Doyen azoya te, mfumu doyen azoya ta, mfumu. Vandisa vandisa nga neti mwa zobazoba moko. Bando obelelaki awa, obengi pa azongisi mpe soki eloko nini alobaki wana. Ta mfumu doyen. Lobaki ozosala nga bavantika pampa, soki opianga mbongo peka. Mais tu as pressé, oui, pourquoi? Pourquoi vous êtes pressé? Bayebisaki yo te ke soki oya okobima lisusu te, oyebi te? Zala place, oza kokima te. Zala place, oza kokima te. Allez, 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 kanapi kanapa, allez, napi napa napi napa, allez, ah, allez. Omoni ngai lokola badoyen ya pamba pamba? Ngai naza doyen ya pamba pamba te. Naza doyen, naza komisa bato minene. Naza doyen ya pamba pamba te. Ozoluka nga wapi? Naza kotoyo. Yoki petit, nayebi oyo nyonso oza na yango. Petit, oza na ntembe mingi te, tembe eza na yo ebele, mais awa mibeko eza kaka moko: il faut se servir. Oyebi eloko se servir? Déjà so olia nia ya diarrhée. Nanu. Yokanisi baoyo nyonso oza komona baza minene minene lelo bazalaka mpamba, hein? Si yo mpo oliaka mbongo na bango, oyebi te? Petit, eloko mosusu eza te. Mokili etongama na liloba. Ngai mpe naza kopesa yo maloba ndenge ye ayaki, ndenge yo mpo ye. Eloko nakoyebisi yo, secret mosusu eza te. Déjà esi ozwi mbongo, déjà esi ongindi kaka na maloba tosuli na yo, ongindi déjà. Déjà osali makambo ebele. Napesaka bato senga luketu te. Secret eza kaka moko: kota na cabinet na 12 heures, c'est servir ou bien c'est fini, c'est fini. Petit, allez, tu peux aller. Telema okenda, telema okenda, telema okenda. Kenda petit, kenda, kende. Nani abengaki yo? Moto abengaki yo aza te, moto abengaki yo aza te. Petit dine diani doyen chidibudibu tumpio tumpio mianda akalakala memeu shambui wa baba. Devos. Devos. Ah! Mfolo oloba. Hein? Bekele nini mosusu wana? Ngalaki eloko lia nie. Ah, makambo nini biloko okreaka baproblème wana? Olobi na ndimi kaka mpo tatango nazomoni ndenge kopupulanga soki biloko nini yango. Nasepeli na yo te. Oh, mbongo yango ekomi fo ya koliaka nie. Ah, et puis ni ya pamba te, feza ya diarrhée. Et puis ezokipe nie te, mais ya yo moko te, ya bato nyonso. Bosoki olia moto aza na korela, ekosukelanga boni? Boni kocréer bato badestruction ya papamba? Loko nalati mabata ndenge naza, nabibi bien te, nalati mabata. Ah, tika biloko ya pampamba, soki oliaka noni. Mais mutuka oyo otambola nango, oyebi place euti? Obi na ndimi kaka mpo na choix te. Diarrhée ekuta mpo nalia bilia liso. Yango oyo so omoni moyen te, okekisa oyo okati. Epa tata nazobima bima. Ah bon, ndenge ezala wana, ekila mosusu eza te, kaka nie. Mosusu eza te, ekila oyo te, oyo bamomi oyo nini te, sala na nyonso olingi, viva. Kaka bolia kaka farata. Nde eza boye, ozolia nie, mbongo eza kobima. Comme se na ya ça va. Mais na bazosala yango rien mon cher. Na bazosala yango exprès. Na lenie bisous kaka. Tokablaka na bango. Bakolia yango pamba. Na solo wana bakosepela na ngai. Mon cher, tala, oza epoque na biso. Show eza te. Comprendre, faut to régner. Oyo nyonso nie na nie. Osi toza na fer su te. Non, somba su te, il faut somba te. Boso na osali nazwa mbongo wapi? Oza mbongo wapi? Oza jeune fille. Na biloko heure nyonso. Nabengaka tanti Josiane kuna na France. Nabengaka mwasi bato apa bati na kosengaka mikolo nyonso mikolo nyonso. Yango wana sona. Nasi na boto na kedi ya saki ya Dior. Yango wana sona na Lionel na Yannick. Babisika te balingi kozwa tanti se na téléphone te parce que elle demande trop osenga eleki na alobi bongo ameline ameline encore ye bombaka neti azela okendeli bango okendeli sa nini aza mpe na ticket te nasala ndenge nini omonaka na oloba naza nga te ma chérie chante olie te oza yo te nini yo ozala so toza na mpiaka bana bauti mboka baye kinshasa bafungoli miso balingi balekela biso bakinoise banani mama nani susu Malamu bakolekela biso nde toza mpenza na bomoi bona kolekela biso. Nakenda luka Lise. Comme par hasard kala mina beta mwa tour na tala nakota nakoti namoni ye. Lise explique nga nde nini siriki na ngai. Oyebi nani? Nana okoma te balise oka moko. Moko kaka ti. Explique yo nini? Explique nga ke Devos abengi ye invité na restaurant ke restaurant Devos a invité ye. Nga bi Devos ya mobali na nga. Zela na explique nga no bien peshanga explique nga no bien oyo nga napelaka nanga lokola mbabula ye nyonso explique nga bien liso wapi oyo bawuta oyo kaka moko moko ndevosasiriki ya biso mwa mobali na yo oyo ngai sikoyo siriki asali nini abinanga invité nga bimani ndenge nini nga makambo bana olelo te siriki a invité elise continue mama kaka ndenge na compte kaka ya compte wana tanga elise yango azolobela yo ozalaki wapi nazalaki wana mpona giflaki ata ye te eza mpa bango na gifle ebongo banga nini bamemana ba bakende na ko déranger pa bango makambo ba fanga na zala penza na biso na vola na koko lobela elise te na bi elise mobali ya ngai abi mobali na yo te bino bando kofinga bango awa bondo kritike bango abita to kritike bango eza ndenge na biso bayango oyo bakomoloba yango alobi mama yango eh! alobi oyo tolakisi parfum tolakisi nde balataka bodi nde balataka pantalon te basala yango na yo eh. basala yango na yo mama madame gentille bakosala biloko ya ndenge wana te eh. to ye miracle yango azalaki wapi ye da miracle na abenga azalaki te nga savone pare bango na suki nazalaki devosi ye devosi asa baje moninga nakoke kuna devosi asa baje oyo nga na kosala mama bakolakisa biso na moliere boli ekosa oyo nga na kosala batia biso na kongo mikili oyo nga na kosala yana kongo mikili donc bakolakisa biso mpena na internet ko ndenge na kobeta bango eh. ndenge na kobeta elise na miracle elise alekelanga ko avalobela mpona deakobeta biso virunga mama beti biso virunga yanga bina mobali nanga te eh. bata afingi ye batangi koma suki kuna te batangi suki te batangi chance mama chance bake kote nao chance Ah, chance nde ngai te po yo oza madame jati moto tolere yango babiloko wana nyonso bekam eh, yo osikiliza loba na yo isnanga nanga sani moto bainvite kutu aexplike nga mpe mpo na yebai te ta kopela awa na ndako kopela makambo mosusu kopela kaka na lopango wana makambo to elise balobeli ofaka fa po elise ndenge wana okamwisi nga elise akoloba na yo te mpo na molai obangaka ebuding nabangaka nini Beso nga banga bato. Yo yebi combien fois babenga combien fois babenga na téléphone. Babenga po balobela makambo nazongisa bato na nzela. Nani? Oyebi combien fois? Nani? Soki nabanga Elise nini? Jean Baptiste Ngindo apamba po osenge likambo ozobango yo kasi mamaakobomba yango kotouche te te nalobi komakambo eza ya minene babeti mpe na virungo ozotika bazwa biso énerve ngai énerve kasi kesi ko ba elise ke basi lukelanga na bengelanga na bango kuna ti bengelanga na bango za mokolo si abimi obike nde na kokatana kokatana mpo kokatana yaya moto asimba ngai te nakoluwe kaka moto na balabala wana nongo azosimba ngai moto asimba ngai te yoki devosa no amibombaki na bilamba wana ye no devosa ngo aza na wapi nakoyeba ye wapi Vezo baye baye. Ah, ve yo okokima nga na telefone te okokima nga boye te. Nga naza petit na yo. Baloba nga naza mokongo. Nga naza mombomba balobi bamona mbwa bafula kumbundu. Ozo comprendre? Vie eza lokola petit no apale akangi yo afragant de dalle. Je vais pas sortir ça au public parce que c'est une secret individuel entre nga na yo. Mais namoni sikoyo vie à partir na yango okomi na mwa ba réticence envers ngai. Ezosala problème soki ezali awa yo apeti na ngai. Eloko nga nalinga o rassurer nga, o promettre nga te petit que oyo omonaki wana etikalaki ya biso mibale. Nga na kosala vrai, mais ezala ya biso mibale. Petit nayoka te que oh non, oyebi kaka bino ba petit, oh non, vie wana kutu soki ndenge nini ndenge nini te. Système na ngai ya matière eza ya ngai. Petit ndenge omoni etikala ya biso mibale. Donc eloko yo ko rassurer nga, soki o rassurer ngai, problème eza te. Comprendre? Yo oza vie na nga. Comprendre? Toi tu es mon vieux. Je ne peux pas déborceler les secrets. Mais conseil mo nga nakopesa ata ke vie na nga matière wana okoti showbiz ya dal esengaka monoko ezalaka propre. Brosse ezangaka te, pepsode ezangaka te. Wana affaire na yo te. Nga affaire na nga nde yo nde otyanga na tant que vie eza ya biso mibale. Yo assuré nga sikoyo. Lapa ndai na bakaka ke non ojure ke vie eza ya biso mibale ngai na ozala tranquille. Yo oza vie na nga. Jure nakosa yo te. Jure. Na memo de gauche à droite à l'ouest. Je te jure fidélité au dal. Je peux pas annoncer. Na oyebisa motu te yango ekenda pauvre père. Soki nabeti lisolo vieux wana moi-même je te promette mets-moi partout où tu veux. Comprendre? Yo oza vie na ngai. Omoni lelo nazalaka fier ya otema pembeni na nazomona lokola vie na ngai Edi Sadi. Na Luanda namoni vie na ngai Samilo cour de grand namoni yo. Vie na ngai Devos Musoba. Vie. Nga naza donc petit na yo. Mais combien ça? Petit ya mwana. Vie nga na moto ya monene ya vie. Ebakisa 500 ko vie. Est-ce na pesi ko 500? TV tiaka esa 1000 na ba cop mo ba senga ko 1200 mais piaka 1000. Veux un secret. Le secret, tu t'appelles au grand montant. Eh, bo secret to bandaka na ba montant mike bo. Simba. Simba. Hein? Ah, ko ba ti simba ba. Début de bani mabe te. Pe tika pa. Nga bona ko kango. Abenga ma Christian. Oh oh. Bakiselo 300. Kitoko. Mais ve. Hmm? Nde na bengo faut soutenir nga. Pona? Na benga yo faut nga 3000 mona na osinale yo kaka. Mais na benga te na benga yo. Ngoki ni poto bien musique. Na benga yo ve. Pas beaucoup tout na tuna question ebele te pa. Na benga. Journée mobimba aza naza leste te obi likambo moni oyo obi lelo asenga combien tunanga na combien lisusu 20 000 ye moko akakoli yo non soki 20 000 ekoki nga kuna alobi eloko na tatu vepesanga 20 000 dollars nga na projet moko ya monene ifo nasala bon soki omoni 20 000 ekoki te ata 10 000. Amilingi amiliki mpenza devo soki ozokende toka yango tala tala mpe kati tala de gauche à droite. Wana omoni ezalaki eloko ndako tozwi sika mpo lokola ezalaki lopango ya sika bachambre ya biso enga binakende so olingi pouvoir emata lisusu makasi fo kende okoki odécouvrir na lopango mosusu yango etindaki nasomba lopango wana mpona lokola bato wana baza nanu vierge ifo nakota oyo ya bato wana yango ndenge nakokuta ngai. Yango ye ansa yango akomosala biso chantage bongo ya nini yango amona mpe ye nani yango bapesi 20 000 dollars na basacrifice oyo bato baosala ya minene oyo asala ata avandi kaka bapesi 20 000 dollars aloto ata na ndoto kutu esimba te ata na ndoto kutu epesamela ye te sikoyo omoni ke nde akomi kosala ndenge wana so yo omeki kaka koboya aluka sikoyo ayebisa yebisa yango bato to reputation na biso ata yo moko bato nyonso to baya oyebake biso tozalaka na mbongo ya kisi. Premier ezali ya Hélène, faut éliminer. Eh. Faut éliminer ye. Mama na yaka awa. Namona ilo mwa ilo mwa bichebi chebi. C'est le poison. Pourquoi alinga kolia fufu? Bango mpe baza bato baliaka mpe ali koto ali koto ali koto malewa epai ye ndako ya moto nyonso akenda kolia oyo oyebana te kaliaki yango mais ye otyela yango ezala non toluka oyo na retarde mwa 3 4 5 jours une semaine ya mbala moko te mais sikoyo mosusu tosali bongo te mais oyebi ke Monaki oboma su mutu devosi nga nanu naboma mutu te na vie na ngai ata yo moko eh. Sikoyo yo nanga olingi tosambwa te lobaki tosambwa bon ça va yo tika kaka comme ça asambwisa biso kaka. Olingi omema ye ata na restaurant moko otiela ye kuna na restaurant alia yango ti hein. Konga boma motu nga na boma motu te na vie na ngai. Ba anse mpe kaka balukela bato su makambo hein. Ekoso nini aopesa biso bo biso toyoka nde makambo ya boma bato tondima tosala sacrifice na biso toliaka matière biso tobaki toboma bato hein. Ah. Mais sikoyo soki tosali te omoni ke petit wana na niveau akomi wana 20 000 et puis ye moko alobi nango apesa na 10 000 donc ndenge azopesa yango ndenge moto asimbisa ye nga mbongo. Audace eyaki mpenza. Mais Hélène, il faut mona audace. Ovi esquisse. Kani ezaka. Est-ce que vieux nga kasi 2000 kasi natuni oyo na kati kita asengi 2000 mais 20 000. Bon, soki okomi diembika kaka ntango nga nakangi yo na nsima ozongisi oyo nyonso olinga mwana. Ah, eh, dadi mwana na ngai ezali vie eh? Ezali vie. Oh papa, yango wana pota na esilaka te. Eh wa ngai. Pota isili, yo pe voir mezwa. Omoni yango eh? Nani ezali ndenge wana kozala no presse te. Nzambe ntango akutya omoni nde biloko bakoloba wolo mpe lokota pata ezali ya Nzambe. Yo ozalaki ndenge obutama yo moko oza deja eloko ya Nzambe. Eloko ya Nzambe te etekemi. Moto akoki ya na epasula apasula boye kopasuka te mpo oza eloko ya Nzambe. Eh, oyebi oyo eza kati na yo te mwana. Nani? Eh. Tata mwasi Desale awaka na Paris wana. Alobaki soki aye awa ya kovanda mpa na ngai. Mais si bien. Yo mutu ozalaka no mutu ya pamba. Ah, Nzambe atomboli yo. Ntango bakoya omoni valeur na yango. Eza kaka te ke ndenge obanda koloba osisaki bidimbu, sisa bidimbu. Ah, Mais yo mpe susu komisisa bidimbu na biso. Ye chief noir. Eh. Colonel Musoba. Eh. Sisa bidimbu. Eh. Alobi nsusu kitomina. Konyokwama te vie yango. Ah, sikoyo. Nalingaki yo mpo okoma boye. Eh. Sikoyo. Mokolo aye kotala nga na ndako awa. Abino akoinvite nga mpe na ngola kuna. Okende kotala ndako na ye. Moni papa na vie faut toujours avoir la patience. Patience eloko eleki Eloko eleki patience. patience ezali. Écoute d'abord, écoute d'abord. Eloko eleki patience ezali ezali. Okamata okome kome kome prendre. Mais Komi pa. Koloba loba na yo. Likolo ya moninga po azwi. Koloba loba na yo papa. Mais koloba mpe motiaka mutu courage yango wana sikoyo talo eti zakos. Tout à le 31 biso to bakobenga yango tout à le 31. Ardoise, bino bakobenga yango ardoise. Papa na ngai nasasa mwa moni soki oza na mbongo faut quand même koevitaka bato eza te oza kaka na mbongo oliaka yo moko esengo ya mbongo ekozala te. Nangi nasala mwa manifestation moko boye mpona kokisi 41 na d'âge. 41. 41 te. Yo oza na 41. 41, oui. 41. Donc là, ça fait ba miokono Florio. Boni ye miokono Florio. Hier j'étais na Brazza kuna. Nayambaki nga na mwasi na ye Santa Miokono. Ne pars pas, ne te retourne pas. Sanam, kayelu na mingi ti baki otina nga sanam mwa. Atina pa na dakia ti soka. Yalula, yalula. Ah, ta yalula so alati na matete comme ça. Azalaki Otala bango na photo nga. Eh, yalula sa to bengisa nga nazokoka su vie. Okoka poto. Bas moni moni nga na Kinshasa na national ta identité. Identité. Eh, na kela tika dadi, dadi, dadi. Mama eh. Nango mami ya devos olema oazma zela ta ntongo telemela o devos zela ta ntongo etanda bongo yo Yo olelaka ye na nzembo wana. Nazobanga butu Ngai olelaka ye na troisième voix, sima na Ferre. ngai. Nayebisi dadi nakoma tokola zache te mpo na mata nakende. Eh, bon temps dadi aye osimbanga na kikolo moi te tokenda mpona kota mbisi wana bafi bazotala dadi obike natalinga boye place nga nauta mpona batalaki te nalinga te bapete privé na ngai amusi biso nini bapete non yo na comprendre te telefone na meko mpe ezoleka te mbongo nde bazalaka na occupation occupation eza te mama akobima akote biso te. Biso toza awa. Biso longola biso, biso ba deracina biso te. Non, non, deracine biso. Aza te. Obotami wapi? Wapi? Ça c'est ma copine. Ma copine. Ça c'est ma copine. Oyi mama bien tozonga te lobi totulana Mama, nulle part. Yaya. Mobali te. Oyebi bolingo wana. Oyo na devos. Namonaka fa mère tala te. Mère tala te. Ya lizia bibo opesa Didier mbote bazala kofia ina na sanga na bidatu opesa ndenge nini. Mibali baza zuwa mibakangi biso. Devos yesu esa bato te ezaka. Mingi devos aza osika. Asika makasi. Yo sosa Jean Baptiste Ngili devos aza. Merci. Mpona bato na ngai yo osala Jean Je n'aime pas ça. So nazala mwasi na nga na adore yo kuna mama ye. Alo Devos. Ote Yo obengana ya yo oza toza. Réseau mikolo osala ngo ti. Ah? Yaya. Ya lokuba ah reception. Bale yaya. Bale makasi. Réseau eza te. Ozo tokangi ti. Ndenge Thierry Bouda akanga na poto biso tokangi réseau. Communication nyonso wabo. Ya. Epai bakotuna ngai yo te. Mama camarade nanga toala chance ya mibali. Alo Devos. Obi oza pe? Réseau ate mikolo. Zela nga wana nga na oya wana siko. Sawa. Moi Thierry Bouda ndenge akanga réseau na poto ko. Ndenge biso tokangi réseau. Communication eza te. Mama, nani ayaki na nani? Tati, tati de. Tati. Tati yo mokolo bokoka soni te. Yo kobenga debo debo mobali na yo. Yo zaka na ndako. Tokasa oza fils Debo za mobali na nga keba. Bafeki sara botiki intérêt kuna boye awa kwa kosaki ndima Kinshasa. Nga kaza fils sérieuse. Na kaza fils sérieuse. Nzoka nde ndumba mokolo ya kala ye mokolo ya kala. Mama ndu na ndumba. Eh fingo ndumba ko. Nabia yo mutu na lesi. Yo lesi nga nini? Olatisa nga na nini? Nafuteli yo transport. Na nini? Elisa ezaka to ezaka Tozosangisa mbongo, totyaka mbongo te. Mais oui. Eh! Na bien. Eza ata Elise ye moko c'est bon boko comprendre. Awa ta génération ya biso bongo yo mokolo boye. Devos alingi bino te. Biso na te bona ngai nalalaka chaque jour. Ah bon? Nalalaka chaque jour ebisa te. Nakula zemi nde aza awa. Nani ndeko longola oyo bakopi ndumba ye. Ndumba. Bonga te. Ndumba. Yo bonga soma lopango. Na niveau ya Devos boye. Bongo ndenge nini? Ndenge nini? Wadi sende otiki nzoto nyonso libanda. Alingi na ngata lelo boye, lelo samedi. Yango biso balinga boye. Mama, yo kende kolanda yango ningala na pikami awa. Alalaka awa. Yango alalaka awa. Nakolala. Yango nayebaka yo bonga te. Ayebisi bongo. Zela toko te. Seko bongo ngo ebebi. Ya maele. Ya maele otiki lopango Ya maele otiki lopango. Songa ya maele yo ya Luis. Eti ya Luis te moke. Nazalaka standard. Eh, ya maele. Ta mokolo. Na coupe. Nazali yaya. Na batala. Ozali. Nzumbe. Tala nakobongo ya devos na biso. Devos oyo apeshanga. Devos apeshanga. Oyo ata sonte. Babengaka devos peshanga. Tokoyebi te. Yo bongaki te. Yo mpe oza lopango omalanda devos. Basekisanga ye. Otikisanga yango osekisi ya Kinshasa. So oza mwasi yaka na kati yo mundele yaka. Ah boni. Boni toza batata yo bongo. Osali. Eh osali. Eloko te. Eh bata makasi. Eh boy. Mama. Eh. Mama. Nazoyebisa mama. Akoka whisky te. Sikoyo petit wana nani petit wana na nsima na ville jifa lycée Katanda. Oui. Na mwasi ne Brigitte Katanda baza awa. Mwasi wana aza kitalatala ya ville chief. Wabina wa JB Piana. Eh? Te papa Shera kosa. Ye, Michel, agumba bena chez biso. Pele, pele. Ah non, tika. Batabina bazali. Nodi. Oh maître nanga. Yem talakisa maître noir judo. Gianni, yo ofandisi biso awa, tovandi, ça fait un bail que Devos azoya. Oh, non. Ah, petit respect, poto ekoza biso te. Ya leki, eh, leki, leki, poto te. Non, leki, poto te, leki. Oh, bino moko. Oh, ah, Alisa là, très intelligent. Faut comprendre petit, bienvenue. Faut comprendre, faut comprendre. Poto esangisi biso nyonso. Même ozali no moto Bienvenue Kiwaka. Banzete Petit. banzete makala bateka nzete mino wana. Soki ayi na poto atokokana. Leki na yo aza champion. Soki Kiwaka champion ya Congo atosanga. Jani na bino oh topema tout ça Devos azoya oui. Devos na dimension ya mbongo na Congo ana eloko te. Franchement. Devos n'a rien. Jani Devos non eh yoka nazoloba tika yo kengela Jani. So ozwi moto ko ba Christ comme service. Ozwi ba Guy Espoir. Osangisi ba honorable Denis Kambayi, ba Henri Toka, Henri Mufinuka Masina. Devos eloko te. Basoli. Mais je vous dis. Basoli. Apparemment ça. Ofandisi nga Devos. Tala kuna fungola. Nga na fungola. Maître, maître na. Nodi mataba. Maître Paquet. Présent. Wa. Naofungola porte. Wa. Esa bato nde batika bilobaloba mpo moko akobaloka pamba. Yo ko se pas Eric Lema wezi. Mila oya. Keba. Mila oya. Oya king. Fine. Bigas. Alobaki Devos akoya te. Aye. Musoba aye. Kina basisa. Kama mbese. Ye wana. Ah, ndeko na ngai. Ndeko na ngai nasepeli. Boss. Gabi Kiwaka. Ah, baleki na Mbila bango akoya na ye mbila. Basi mokuse ya biso. Biso bakolo moko. Mais faux suspect. Bomeli, hein? Hein, Apo? Oyo nyonso bino ba. Faux suspect. Bon voyage. Musique, musique. S'amuser. Mon frère, Parfait de mon leader. on m'a expliqué que mon ami, écoutez, mon frère, on m'a dit que, on m'a dit que non. Je vous dis, mais le monsieur Nkoyi Nkoyi là. Oh, l'homme Lelo azomona yo. L'homme On rappelait ka maman Gambela. Non, mais grave, manette Lokwe, manette Non, non, non. Je vous dis, Namoni Gambela. Non, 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 non. Oh, yemi na aéroport. Mais Dabi, Ye na bazo so bitu kona ye. te, yes, jape. Ah bon? Oh, atika tra. Sasa bozonga tisa bolingo songa te bozomona. Non, Dabi patron. Nani osonga mitu ati osonga mitu. Dabi patron. Voilà, nayebi kazaka soko na viene mo boye train. Oyo pembe wana. Non, le voilà. Bona cheza train ezala parce que la train. Eh, voiture moko babenga yango train kuna. Gianni. Ah, Mais mon cher. nongo na festi, nongo na festi. Biso tozobeta masolo awa Gianni osi moto azozwa Dani na kini. Maître nongo na nongo na nongo na festi. Osoli bango te. Osi moto akozwa Dani. Ça oui patron, nani nani azwa. Oh, oh. Moto oyo na veste, oyebi te nini na kati kuna. Bozaka moko tia liboko ozwi mwa 100 euro mwa 200 Eloko nini ezala na kati. Eloko nini ezala na kati. Papa Fabi, fanda na bango te. Eh. Botiaka te avanda, pardon. Pesa depo ya depo c'est eloko nini ezala na kati. Lakini carte bleue ezala. Merci wapi ça? Yengo, papa. Yaka na sala kabola so ponda ye na. Patron. Akabola so ponda ye. Devos, Devos. Bidimbu. Viens chez moi ici chez moi. Soki eza eloko ya kopesa, tokenda libanda. Kopesa oza pa na ngai. Ya papa, yo moko. Tolobaki trop. Bon, yo oza na besoin combien? Oh. Non, non, non. Faut pema, oye siko, faut pema. Bozala Gianni, aise, bozala. Gianni. Gianni, makambo oyo. Olobaki trop. Non, Olobaki trop. Calme. Ye te solaki ezalaki bongo te. Nga na ye foto sola. Eh, ali na litoi te. Ndeko, oyebi ndako ekoma ndako poa nga na nasala bien. Zela na daka nge photo na kiki bango na kangi na mbongo. Ali, Apo Omoni mosala na yo, omoni mosala na yo olukaki sudiri ya bato ezali awa, kende na yo kosala, salaka na yo awa, tala fwasi awa, osudaka na yo bakaroseri ekendaka banzela ya mwanda, banzela ya tiela, odingi te kaka miziki, miziki. Papa nakozala musicien. Tala banzela olandaki. Kumonisa ngai. Kufa te. Kufa mpo na kunde yo. Ozomona kobela na yo mbala moko ebebiseli ngai makambo na ngai nyanzu nazalaki na yango sikoyo. Nauti kobenga Mamadou Ariso na mwasi na ye Bibi Tshiambala. Ata moto moko ayambi nga te. Telefone ezo sonne moto moko te ayambi ngai. Nabenga Lex Fumuti imi national. Kufa na yo. Président Wali papa. Nabenga président Wali nde tindaki yo sala musique. Azoyekamela ngai na makolo ngai nakomaka lokola sinzili na yo moko na banda opubuleka yo na ndako olingi te molunge ngai nakufa te. Mon frère, tala. Eh, eh ngaliko. Eza ba makambo il faut yeba. Devo se muta pasi, devo ozalaka matembele, bikalaka sa. Ngai nakotele moko mwa chance mwa pied de komonana. Mbala moko ya na poto muta, eh muta mbongo, eh tovandi tolia mbongo. Ba 500 euros. Mon frère, keba. Mais oyebi euh, Apoli Nkoyi d'autre part okoza pe na raison. Parce que ngai Berkham Nzangi oyo asala relax. Nzangi Nzangi en face ya mama Zozo. Eh, Na chérie. Na bamba Jackie ba. Très intelligent. Moto na bino wangendi. Po moto ayeka lelo ba mille. Te. Yo so ozwa kabola bato. Eh, yo kolo ndako. Des affaires, des affaires. Lobi kolo ndako jani. Ngai omoni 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 tuna tuna moto na ngai lycée katana. Lycée soki lycée. Mbala ma Brija. Ma Brigitte. Papa, tant tozosola ere moko poto omoni poto tala poto eza non poto eza poubelle molangi ya champagne ya coca kosimbaka te bolingo na maestro ozo comprendre na titulaire no un peu du respect apesi boule moko comment moto awuti kisasa ye akaba 1000 euros devos akabi 1000 euros aza konika pondu na gambela na nguba na nguba ye apesi bino 1000 apo ezalaka nango père yo kabula bato parce que ngai nasi nazoki bainformation Sylvie Moliso Faye mama na Jean Daniel ayebisa ngai bi keba na devos mikolo wayima mpe yo so okabula kabula ngai nakolia te Eric Lema Wiz na Picasso abi ya poke. Nga na ba prière nga na odena na laro 3 jours na sala ba prière. Mais non solo ba tubisa. Boni ko. Kabula bato. Ano c'est maître te. Banga ko gani gani. Oyebi tala oyebi oyebi makambo mosusu bango bauti koloba awa bango baza bato na ye bayebi ye nde azonika pondu na nguba mbala moko boye toyoka ata lisolo te oyo aza so na gouvernement soki akomosala nini obika na opesa raison koma moto autaka afrique mbamwa yawa atandra zolai po nga ye ko député te dadi azosola ka dadi apela devos aonika pondu devos apela tilelo bango bani ni colonel ni major abe député te ba mille oyo mille petit na ye journée de londres ye moto akomisaka ye te maître d'ailleurs na eloko te nga na mpe sans effet présent nga na père de famille taka nalesaka libota bambongo nde boye mpo moto wana ye nga nayebi ye te nayebi ye te alors baleli kambai kutu bari toka kutu honorable baponaki nde tokita na se tokita na kafe eta kafe makambo osala na mbongo te mbongo nsima tokita na kafe ase judoka mouvement à l'aise nakobeta yo nakobeta yo okemaka malamu nsima comme ndeko yoyo yoyo ye bapretre wana lubwakaka yotindi kamaladi no akende luka lwimbaka akende luka mamadu erisho akende luka clari leba eloko nabengi tata mwasi na yo diane bulala telefoni na ye te nabenga dolo nianga telefoni na ye ete sikoyo fini sokipe na moninga yo bino nyonso te ya koyekama yaka esika ngai nazali oyekama tika sikanga ngai Leader, leader. Na kubakisi na bete folo moto. Papa nini ko? Ukau ukau kele nke siko lali. Leader. Ah. Zoba oyo ngai azoyenga ngo te. Leader. Nani? Telefone na ngo wana. Tala, leader. Grand prêtre wana Alain. Eh, leader. Papa. Leader. Leader. Mai, papa, mai. Mai. Ete papa azokosola ti. Nini? Oh, di. Mpani, namona clair te. Te, Obandi Roger. kuna, kuna ozoluka nini? Non, te, omoni euh, banani ba na poto awa, na ba genre ya ba banini oyo ba babengi yango ba grêle. Ba grêle. Ba grêle. Nde nini, papa? Ba grêle wana soki boso moto aza na diarrhée. Hein? Ba grêle wana soki ezala neti ba genre ya ba moto aza na internet bakisi wana osala. Mon cher, oyo eza poto te, erreur. Oyo eza kini te. Namoni na lutu na plan wana ozoluka luka. Eza badali ya mai, ba pluie perdue. C'est ba pluie perdue. Soki mbula ebeti, mai ekotaka wana. Sikoyo namoni banda kuna ozoluka luka, ozoluka luka. Yango wana kasi na biso kende ozoluka ba grève. Ah, mais namoni yango te. C'est pas bien. Non. Mundele amoni to bamasta bamoni tala yo mutu munene musoba musoba kina basisa kina basisa yo biloko wana bino boya poto kala biso na kin toyebi bagrele wana eza bagenre omoni ya omoni zela omoni matiti oyo omoni pembeni ya matiti oyo ebotamaka ezalaka makasi mpona pota libo oyebi yango te pota libo bamatiti oyo makasi mpona pota libumu kina basisa bapota libumu biloko na bino kuna afrike a mpenza na mwa mpasi obela pota libumu masa na nga osita okomi pota libumu ekomi komona ngo manini ezoluka bagrele tozonga na pale masta bagrele ya bien même nani même mais cuillère eza balambela yango soki femme amoni non le problème ayaki na ngai nazwa kaka bagrele yango lokola nayaki na gan te donc bokoko banzete oh monsieur makasi mpona tika makambo wana tozonga na ndako tozonga na ndako tozonga na basecret mosusu awa biloko wana eza te tokomisa matière ovandaka obalisa bato bazobela wana eza omoni kaka mikolo totamboli tomoni toke bafrance toke banini kuna nakoya mokongo mpasi mpona nasala na pota ya solo kena ya mbamba kena ya mbamba ya mbesi tozonga tozonga fona somba carte parce que fona benga nani te sisa ilima jif noir jif noir musoba kina basisa jif noir fona benga ye est ce que bakangi nani wana soki bakangi bangi ero basi bakangi no te yo ozwela nga nini nazoya yo ozwela nazoya tika biloko wana nazoya yo ozwela nazoya nabenge nabenge kaka nazoya oumela te te naumela 2 minutes yo ozela nga na tika eloko tokende ensemble non ok sanukisi yo tika plan wana kasi tika ok j'arrive Oui, Marilyn. Bon. Eh, nabengi yo nabimi parce que awa mobulu awa matière ezomonana te awa matière mobulu moni bango bana na système badale na bango na bawese na bango donc eza mobulu ekindaka mbala moko donc nazozwa matière te ah. Iboye bolie ngo vite vite boye ndeni kuna moyen obimisa matière eza te. Gabi kuta nga surprendre ngai vraiment. Matière ezomonana te. Ah. Mais awa poto na moyebi ke soki kaka moto asali matière mbala moko eleki mbala moko na kive donc ekei. Donc mobulu. Hein? Tala, sala boye, hein? Luka vol ya ata Air France ata ya Sabene koya lobi. Sala kaka na système ndenge kaka batindaka biloko na kino otyango na congélateur. Ça va. Ça va, non, ça tout vraiment. En tout cas, ti ba lobby, non, ti non express pour comme vite. Oui, otyango na congélateur ekangami mpenza nini, otyango na, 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 na glacière, eh, otie na babiloko mosusu, otyango na kati, ngai mona oyeba code, otie kaka mwa code moko boye ke eh, matière, ngai mona oyeba ke no matière eza place telle. Otie na bapondo osangisi na mbisa okauka. Parce que awa nazo kozwa matière te, yo oyebi kaka. Chérie, vraiment, ça ndenge nasengi yo vraiment, oyebi ke bikile kobeba ti. Oui, sala ndenge nayebisi yo chérie, sala ndenge nayebisi yo. Tia na Air France ata na Sabena. Kende pa Gabi Mukendi, masala nga sala na Air France wana. Yo pesa ye. Ça va, naokende déjà aéroport, naluki naozalaka chauffeur aya atika na aéroport, nayeba déjà heure nini tokutana biso mbale kuna comme ça lelo nasala système na tongo tongo déjà nake otika matière. Ça va. Eh, oza bien hein? Hmm. Omoni moni bango nyonso to bagabi balisala tokutana moto nyonso mpo bayeba vraiment ke oza kuna. Eh. Te sans faute lobi en tout cas ozwa yango kaka na vol ya liboso wana na osala tu kutana na gabi mukendi kana ou bien naobenga ye kaka lelo soki alobi na nga place ye azali naki okutana na ye comme ça nasala système na butu awa lobi na ntongo ntongo naki etikeli na aéroport. Ah. Ciao bébé, ça va. Okomi wapi ko ata yo moko hein? Sanoki na nga naozela yo. Oh. Chérie, oyiki nga alingaka nalingaka mingi parce que oza na taille oyo nga alingaka vedi bataille avantageuse nde papa chéri aloba eza yo eza honorable jeko mulumba honorable jeko mulumba ba honorable basala plaisir na congo ya bajojongo na imene taille avantageuse baserge palmier taka so naomona bino en tout cas esalanga plaisir ya vivre quoi. Yango nalingaki fo linganga kaka sila miso makasi biso toa trop doux moninga na nanga douce na mwasi moko naloba mingi te sila so aya bana olobaloba trop mokana nasilika ye makasi mpo nga azala trop jalouse mais nayebaki yo olingano basa mwinda te. Bon appétit. Oui, ça va bien. Nana garçon moko Leandre, garçon ya garçon moko Leandre. Lule. Lule. Ye azalaka so akei na restaurant batekaka bapuya bitei. Fando kalkile bana mwa mike mike mingi. Non. Yaka bongo te. Merci. Ça va. Donc, ma Sony. Ça va. Je t'aime. Je t'aime tellement. Naosala yo nakobanga na yo te donc na quartier baosentir ke oza mwasi ya kina basisaki amela nzamba mbonga comprend donc naosala na mafaso moko boye ke faut vibrer na quartier. Kombo nani ezalaka mpasi makasi. Non chérie, donc faut nabimisa mwasi ya classe ya valeur. Oza mobali kitoko hein. Mibomba ye makasi, oza mobali kitoko vraiment. Eh mobali na ngai. Tosala yango libanda eloko aza lokola bajoueur ya kiker joueur ya kiker kowasa bato nini babango obelix obelix okosala bato nini yo asengisi esimbi ye bondima bino teke awa epa bato ya na nga linga biloko te bozosala ngo kaka. Oui, demande hôtel eleki mingi epuis natonda na ngaka. Lia chérie, lia non nalesa o otyanga na kisi te. Nga natye na kisi te. Mpona okoka te. Nga na kosala yo nde ekolakisa na bato natye na kisi. Ce sont les œuvres qui vont parler. Vraiment. Quand tu marches, les œuvres parlent. Ah bon? Oui. Et puis, il va que chaque vendredi, Nazala A, Nazala T, Yaka A. Parce que tu as Happy Hour. Ah, d'accord. Donc chaque vendredi, ça, donc de 16h à 20h. Si. Donc c'est bon quoi. Hein? Tu veux sous ça bien te Yo nati nos vacances wapi? Nanaki France, après naki Belgique, naki Angleterre, naki Portugal, naki Hollande, naki Angola, naki Afrique du Sud. Après nazongi. Non, bosa une place moko. Na Chine. Non, Chine te. Naotindo na Allemagne. Oui. Na Hambourg. C'est pas Dédé Coco. Allemagne, hein? Oui. Vina mo baza kuna Gabin Tokodi. Voilà. Donc Dédé Coco oyamba kitoko na kati ya Hambourg. Donc bah séjour na makambo nyonso tout. Et puis Allemagne, nayebi ke Allemagne bateka ba voiture bien. Non, ça shona kuna. Oui, donc yo ntango oyoki kaka obi kaka Dédé Coco na ye komitika. Dédé Coco. Eh, voilà, na ye komitika. Voiture, kolia, promenade. Avec mes frères. Obosani, tokobanga te. Faut natambwisa yo. Basila wana basanti différence. Hein? Différence ezala. Nga na mosa devos. Oh, mais comment? Eh. Nga zwi mbongo koleka quartier. Quartier mobima na akoka nanga na mbongo. Eh, tala. Nasepeli ete devos parce que nani yo na Elise boza problème. Parce que mokolo wana nakendaki na sela bavantaka biyo invité na restaurant. Okaloka te nasila mwana loba ezali te. Eyeli nga kokasi. Wana bamakambo pampamba wana. Tala. Bawana nyonso baza bindendi. Biloko ya mike mike. La grande, la grande, la grande. Bunela bango te quoi. Eza gros poisson. Eh. Eshanga. Yanga na veni na choix na. Nalova yo, yo ashwa nanga tala kaka I love you, eleki na se. I love you baby. Moi aussi, I love you so much. Ah, Comme ça va dire. Bien, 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 Merci. Et Devos, pardon. Quand tu as un problème, Mhm. tu téléphones le directeur général Eric Ewela. Eric Ewela. Oui. Ok. Bengi kaka. Ah. Parce que bachèque nyonso nazika ya pana ye, so naza te. Mm. Pas de problème. Mm, C'est bien. Ah. Après awa tokende wapi? Mm. Auto école. Action. Toki auto école. Ah oui, justement. Lokola noki Allemagne, mpona ye naye badaya koconduire mpona voiture. Là, tu as raison. Toki auto école. Ça, ça te fait du bien. Mais c'est ma idée. Ah. Ne pars pas, ne te retourne pas. Yaya zongisa nini? Zongisa kote papa shera bwakanga wana epesa bwaka yosi peshanga black light. Yaya. Ndeko na yo te. Mama. Libango oyo. Eh, oyebi ke nani kaso nani azalaka na Paris oyo. Nzambe. Nani coccinelle Monia. Eh, donc coccinelle Monia na moto ya bilamba oyo nani? Nani? Ozosimbambe. Ozosimbambe pour le bel ya sabe. Osabe ngam nanga petit na ngai. Yo jibe ke loboko ndenge ndenge ngai. Ngai na pesa bato nyonso. Amna kama wana sila bisalu David Beckham de la reine. Ah ouais, faut tout ça bongo na suka. Oh. Babi eh, ba fille de disque. Je sais que Chara Black Line, sila bisalu Beckham de la Yo yo oza ngalisa moko. Eseka Claude Perez mobali nazoya atambe pa Claude Perez. Peshanga Black Line. Papa chérie! Papa chérie, oboma ngai. Beleze esali yo mosala omoni beleze ndenge ebetiwa papa sala arrière esopa biso akomona nde tokuta kane bayemi zonga nakisana baklasse yaya ngo yaya bonga azwa taxi kati lelo Elise yo Elise Elise toluka biso toluka yo eme toluka tobaluka tola voiture tosani tokita tola voiture tobaluka papa baluka esopa biso papa tobakisi mabe te yaya tobakisi mabe esopa biso ya tobakisi mbongo e wana bamona wa mokili yango ya bango moko Chauffeur, zela po po toke vite. Parke nanu wana, parke wana. sikoyo soki bozo eza nini eh, eh, tozoluka boolobaka ndeko problème Elise, un peu du respect. par rapport à Mais c'est pas otyaka nani toya bakamba wana te. Ah bon? Otyaka bakamba wana toyaka bana quartier quoi. Erreur mo esalamaki kaka na gola village tokoma masta. Toyebi vraiment wana te. aloba bon te eloko totikela bango yango wana bon Bon, s'il te plaît, nous là, s'il te plaît. tokoma mamusa ya sika. Tokoma ba loulou, ba petit loulou, c'est ça quoi. Mais non Moni yo, na yo ku toko tokoloba mpenza mingi te. Mais soni kaka parce que oyo tono mwana ete aza mwasi ya baministre mwasi ya bakonzi tia kiti na niveau ya mibali na biso seke eza grave se kotule ye se kotule ekomi nini parce que jusque là nazo comprendre bino mama okomprendre te nini kindumba grande soeur asala oyebi yango te ye osala kindumba bombanaka te lelo erevese parce que alingi mobali na biso mobali na bino na alingi devos bino nde boza na boza na mobali oyo ya nanga mama eligi devos te nalobi ye tozabi te nini ane mokuse awa ane mokuse awa ane mokuse awa yaya na nga mais boza age moko na ye ah, Ntango mwasi akosaka oza ali nzela monene awa obeti tatouage mpe bomba nasali ngwele mwa seri 8 toyebi ya mokolo akala epuis botikisangani tala botikisangani kuna yaya boniko bisoko bobengi na botelemisiozoloba na masta na yo bia moninga no bosaka nde lisano nakozala ku masta no te noza masta quartier bayeba yo kala mutu nde naza nazala na nga standard génération nyonso nakotaka nango naboyaka miracle oboya yango pwani miracle azoboya yango pwani na bana 1977 nazali bana 80 baye seri 8 mama ya 2000 2000 naza kutu susu pwani bapianga nzoto ya bien nazonuna na nga te ya bino soni tala tante parce que bino basi ba ministre bosuki boya kokita soni bana biso mama bozala na mibali te mobali na biso divorce moi divorce ambali na biso na dadi bamibali na biso ye sa grande sœur atika divorce mpo asaka acontinue eshanga nalobi nalobi de toutes les façons divorce aza mobali mais nandimi te namoni ntango mosusu tozolobelo na gentillesse ongomona biso lokola baninga na yo ewani eshanga simba nakobeta bino simba net simba net sina boma ye boma ye simba moto babeta babeta boma moto simbanga simba tikanga te tika obula te ya obula te te nini te tala omininga bana bakuna banzoto biscuit basi ya devos nzota biscuit mama tokundaka te omoni ke obongi nano mibali ya kuluna tala ngo simba mbeli biso basi ya badevo tobataka na ji basi ya resto tobundana nani tomeki yo kaka olakisi identité na yo tomeki ye tala akisi identité na mwasi ya bakuluna biso basi ya devo tokelo bunda tokelo bunda basi ya baministre abi bino nani nani oza mwasi okatisa mudelo katisa mudelo katisa mudelo nakobeta bino imagine yango te epuis ezala mbala suka botia nkombo ya nanga na monoko na bino baimpoli oza baimpoli baimpoli yo kuta oza na impoli yaka so oza mwasi yaka na simba yo sikoyo oza simba yo so oza mwasi yaka so oza mwasi yaka na simba yo sikoyo omoni nga En tout cas. Salut. Démarrer mon son de clim. Dada, kala nyonso wana na bando loba na. Sema mimi. Sasa sema je. Ah, okay, ça va. Niseme tu debout hivi. Sema tu vile tuko ya kusimama mimi ndo naenda sasa. Okay, ça va. Okay. Yebisanga ke likambo eza ya solo te. S'il te plaît. Likambo nini? Te, eza yo te. Est-ce que likambo nini? La claire yebisanga likambo nini? Omoni bon, eza nango grave te mais eza grave parce que omoni na poids na yo, na valeur na yo. Et puis na kilo ozala nango et puis na ba relation okosala yango te. Est-ce que c'est eza vraiment ya solo obima na Devos? Te omoni nga na wanganaki nayebisaki bango ke yo kutu te eza ya solo. Banzela nyonso omemi nga nazalaki ka juste po na so vraiment nga bana Devos. Bon nga mpena nazondima na nga yango te mais nalingaki juste nayoka. Te aza mobali mais yo oyebi azaka mobali te azaka mwasi yebisa nga azaka mwasi to mobali. Eh, aza mobali mais yo yo okolinga ye te kabisa. Ah, yo nde okolinga ye. Non, mi seme vile. Non, non. Nasema njo est-ce que ko réellement oui. Devos munatokaka naye sasa oui. Bibi na bwana. Oui. Hey. Aha. Uh -huh. Tobimana mm. Devos aza mobali na nga. Hein? Elise yokanga bien. Soki otiaka Devos miso lelo lelo na heure toza 13h longola makanisi. De deux awa eza ndako na nga. Oza wana te mpo banda koponela nga mibali nakolinga nani nakolinga nani ngai nayebi soki ngai naza mwasi ya Devos. Ok, ça va, merci. Ok. Ici, ça me semble, voilà bien. Napesaki mbongo. Napesaki mbongo. Opesa déjà. Oyo ozosala eza zuwa to eza nini? Non, ça va, yaya, ça va, ça va. Ok, bonne journée. Merci. Tango ngai nalelaka. Oui, allô, Jolie. Ah, mais sois gentil, chérie. Nesaki na rond-point Gambela. Onga na salon moko eza na rond-point Gambela wana mwana ngenge. Yaka ko ya kokuta na omonisa ba ba code Angola 00244 John Malulu Malulu John. Eh, okuta na ye oza na Mercedes. Yaka. Te, code Angola pena asabima. John Malulu, Malulu John 00244. Okutani na ye ozwi Mercedes 190. Okomi wapi? Oh, donc oza mosika te, mais pusana ko. Bon, nabima libanda kasi natala, pusana. Obongi eh? Ça va? Mwasi mwasi nde nzoto, mwasi mwasi nde taille, mwasi mwasi nde elengi. Prenez place bébé. Prenez place. Eza salo bakata yanga suki mais eza pa ami na ngai. Omela nini? Merci. Omela eloko te? Yo mwasi kitoko boye mama. Moi otamboli makolo. Omela te papa Dadi. Yo. Ah merci chez toi aussi. Toi aussi. Nalobi hein. Transport eza pasi. Makasi osakana te na moi. Yo neti na vie boye. So lelo oza na mbongo, préférera otambola na voiture. Te pamoni moto aka na ba projet. Kaso nazwi mbongo neti moto ya metro makengo na Suisse. Nga so nazwi mbongo nakosomba jeep. Maurice Nkoyi kuna alobi non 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 non. Nga so nazwi mbongo eloko ya se. Neti nga double XL boye nzambe ya taille nalingaka Hammer moni yango lokola evimba nga mpe navimba dans à l'aise yango wana nde nga voiture motuka nga alingaka Ebimaki na combien? Papa Dadi ovandi ata te. 100 000. Je te promets naosala yo surprise. Ah bon? Nasombela mère. Ah? Mwasi kitoko bebe. Eh, papa Dadi. Eh, boye te. Nalobi ye. Te na ndenge ya mabe te, eh, na ndenge ya respect boye te. Vanda likambo nabengeli yo kutu oyebi te. D'accord, loba kasi. Papa Dani. Loba bebe nayoka. Nga aza nanga mama Jolie Bofi, na nanga bebe te. Mama Jolie, loba na. Bongo, papa Dadi mwasi no aza wapi? Azotuna yo te. Eh, omoni euh, ala vie na ye eh. ye ayebi vie na ye makambo azosala epa mibali na ye bazanga ntina moi je m'en fous soki ake na ye moi je mpe mwasi kitoko mabe eza te Eh, eh. Yesu, eh, Yesu, Yesu. Pourquoi vous kotisaka Yesu na makambo na bino ya papa? Ye azosala biloko na papa na ndako. Bon, faut nazala clair makambo asali koyebeki te. Yango nabengana ye kobengana. Ah, mwasi azo respecte mobali te, aza soumise te. Azosala makambo na volonté na ye. Faut tozalaka clair na vie. Eh, joli, faut tozalaka clair. Mo neti oyo mwasi kitoko, je sais que motema no mpe ezala kitoko. Basi tokovandaka na bango ndenge babino. Papa na ngai oyo nazotuna likangu na yo te, sous-ciat na yo te, bureau na yo te, madame na yo, femme légitime na yo. Nabengana ye. Impoli. Bon sikoyo ntango obengana ye, obengaki ata na telefone te, problème eza te papa. Obengaki ata na telefone te oyeba soki aza wapi, azolala wapi. Moi appel d'ailleurs, ça m'a fait du bien. Oye, na promettre yo amen. Merci Nzambe apambola. Moto ya mère napesa yo. Epuis yo ndenge oza boye soki toboti no mwana. Eh. Oza mwasi kitoko, mwana abima kitoko makasi. Kokotisaka Yesu na Yesu azosala nini? Nayeli wana te, est-ce que okoyoka te papa na ngai? Eh, mwasi na yo aza pa na ngai. Angèle azolala epa na nga ata yo moko. Namoni olandi ye te mokolo ya liboso, ya mibale, ya misato, nde natelemi nga moko nabi nabenga yo, nayeba soki oza na Kinshasa oyo, oza malamu, makambo nyonso na nzoto namoni ezo fonctionner normalement, pe oza tranquille, posé, absence ya mwasi ne derange yo te. Ozobela miso? Nabelaka miso te. Ah, miso no kitoko bo. Eh, tu es belle chérie. Non, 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 mwasi kitoko. Papa, moto esala yo. Oui. Mama miso kitoko boye. Obiki nazwaka te kodécouvrir miso na Eza na mokolo na yango. Ya mbongo. Otya mbongo nini? Mama oza mwasi kitoko. Il ne faut pas parler de bato ba moto moke moke ye ye ya Yesu ya Yesu. Ezonga na lala ya Yesu ya Yesu. Problème eza te lelo okoloba boye mais oyo amatelaka na ekulusu koko na yo te tata na yo te mama na yo te Yesu nde moto akufela yo soki ye te mais ozozwa ba pardon moni masumu ozosala wana Lelo ozo sumuka, ozo lamuka na bomoi, na liberte de mouvement parce que il ya quelqu'un qui est monte sur la croix, Jesus Christ de Nazareth akufaki asekwi nde ozo zwa pardon. Oui. Soki akufaka asekwaka te nde yo lelo ebela masumu oza nango ozo kufa pe babosana yo. Papa biso kitisa motema. Mobala mama Angèle kitisa motema. Tala nasengeli yo pardon. Tala oyebi makambo na bino ezosala soni na matoi. Matie Bondo na Suisse, Mati Matondo. Azoloba na nga nayebi ndenge nini na répondre ye te. Lere ye Matie azoki ba problème na mwasi na ye na akotelaki. C'était moi. Wana azalaki mwasi te azalaki fiancé mpo Matie aza célibataire ki fiancé yango mpe esimba te. Eh? Ozomona ba Julie Tshibanda na Paris bavandi calme na mabala papa na ngai. Tshibanda abengaki nga aza na ba problème. Julie akozala na problème na ye na mobali ne na Paris Tshibanda mais bazobongisa. Bon, de toutes les façons, Jolie tosola neti mikolo. Te nga nalingi ozwa telefone obenga maman Angèle na ah, moi je t'aime. Ota papa dadi mpo naza respecte ko lokola nabali te na célibataire nde ozomona nga no nazosepela no wele mal okosepela nga nini oza mobali Angèle hein? Mais eza mpe vite nde biso Nzambe abengi na circonstance babe na circonstance oyo fo kumisa Nzambe eh. Nzambe atalaki no bozala na ye leye ya kokende mwasi ya eh, vie eh. na nga eza yo wele mal. Pasi eleki ye, pasi eleki ye, yaya e, yanola ngai, yaya e, yanola ngai, yaya. Nakomi na soni, Yesu e, papa sembola loboko na yo e, talela nani nkolo e, nayebi ete yo osalaka na ngonga ekoki e, eloko moko te ezalaka ya pasa epai na yo. Baseki batali ngai, yaya, Yawe, kangisa bayini na nga. Moto alelaki na ya kuyemba awa alingiki kolia bilai ezali te awa oza komela biloko ezali ezali te mama asi tala shaki zongi yango moko tikali na ye lopitalo azali mama yaya yaya mama emalima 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 emali emali mama asi na ngai ye asi asi bato banyata ngai nakufa na nzala asi mama asi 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 bato nakufa na ngai lututa ngai lututa mama asi sakizongi yango moko sakizongi yango moko asi bato nakufa ndango banyata ngai lunyata ngai nakufa. Asi na ngai asi na ngai asi na ngai asi baba ya kokamata ngai ngai ya ngai asi mama asi asi moto na moto na mokolo ngai. Molunge likambo oli makolo molunge nini ti okolonga na robe. Bazin oyo etokisa makasi. Ya solo. Yango nalata yango kala. Courant eza nakoti mpe ata na ndako yango. Okutani na ye alobi nini? Tokutani na dadi. Susi Kintomina. Kombo na ya sika. To oyebi yango banda kala. Eza na bakombo nyonso ya mokili. Eh. Ya mobali no alela yo wana. Oyebi yango? Hein? Ton mari t'aime beaucoup ma chérie. Jolie, jolie oyebi yo. Motema oyo obongola eza po flataka bato evandi na flatterie. Mais non, je te dis ce qui est vrai. Mon mari m'aime, nga na ye ah, refuge pas plus que l'amour. Et moi j'habite ici tant que mon mari Ton mari, il t'amour. Yango wana ezomeme na biloko ya ndenge. Tika bakongo balobaka ya mbula. Mais Angèle Satan aza impoli. Je te dis, le diable n'a pas du respect pour le chrétien. Hein? Maman, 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 heureusement que le tombeau est vide. Jésus-Christ est le Seigneur, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Comme il a agi au temps de Yabao Baleka wana, azosala pe C'est-à-dire? C'est-à-dire, Bible elobi, hein, malheur à vous la terre, car je voyais Satan descendu sur vous comme une éclair. Satana akonzi na bomoi ya Dadi, aposede Dadi, azotambwisa Dadi ndenge alingi. Sikoyo biso lokola ba héroïne, hein, biso lokola basi oyo balonga na tongo, balonga na midi, balonga na poka, ata na ndoto lokola tozalaka balongi, on doit combattre. Angèle, il faut tokota mozindo. Il faut tomata ngomba. Je te dis ce qui est vrai. Moi, je veux m'investir na kati ya likambo oyo dans la prière. Yaya, moi j'attends la suite. J'attends la suite. Nini ya ndenge ozozela la okendeki suite, kuna. la suite elle est positive, la suite elle est bien. Donc, ce soir, Dadi, aza kozwa nga, je te, retourne chez akoya moi. te. Ntango nazoyebi biso ke Satana akonzi na bomoi ya Dadi, ocomprendre nga te, hein. Mais tu m'as d'abord flatté pour na que mon mari Naza m'aime. koflatte yo te. Qu'est-ce que toi tu attends de moi? Que namona grave makambo Dadi azosala, ke makambo comportement Dadi ebangisa nga, hein? Ntango Bible eyebisi nga dominer sur toute chose, kamwa ba comportement Dadi wana, kamwa ignorance oyo elati Dadi wana elengisa nga. Chrétienne convertie azala yoko Angèle, ou bien oyebi Nzambe yango tozosalela te, hein? Dadi va très mal. Dadi n'est plus le Dadi que tu as connu. Dadi azotambwisama na prince de ténèbres, hein? Akomi orgueilleux, hautain, méconnaissable, tout ce qui est mal evandi na kati ya Dadi. Mais toi, la femme que Dieu a appelée vertueuse, la femme que Dieu dit azo, azo renverser te mais azo bâtir, esika bakoyeba yo, la femme sage. Solution à comprendre yo bien. Eh. Donc ce que tu fais là, ozonga ka te yanga olobala nga po motema nge ezala pesé. So, Ezala pesé donc si j'ai po. bien compris, Ah. Dadi alobi aza suna posa na nga te, il ne veut plus de moi, navanda pa na yo. C'est ça, il faut me dire clairement. Tu peux ou ne pas être sa femme, tu peux ou ne pas demeurer ou rester sa femme, il s'en fout. Il s'en fout. Mais comme biso toza ba oyo toza, le problème ce n'est pas Dadi. Dadi t'aime. Dadi alinga yo. Po Bible elobi oyo Nzambe asangisi moto akokabola yango aza te. Dadi alingi yo. Eza manœuvre ya Satan. Banani wana na porte na ngai? Ma Marie, ma Marie, nakombaka nga moko awa. Naza deja na makambo. Bozwa na bana bino. Oh. Mwana. Ah, oleki nini? Nga na tosambwe. Nga na tosambwe ya yo. Oshanga tosambwe. Nafandi boye kobenga nga mbango biscuit akufi. Ah, biscuit wa. Biscuit ya biso ya commissionnaire ya mibali bandeko. Anse. Ah. Anse akufi kaka boye. Biso nauti kolela nde ozomona nga na pema ekei. Touti mpe ba biscuit kuna epai ya noko na bango sika azalaka. Abelai nini? Akufi, akufi kaka boye. Olobaka mort subite kaka boye. Tala bato batondani kuna mpe ba biscuit. Na biso yaya likambo asoma biscuit akufi kaka boye. Nga binzambe. Sopa mipende. Sopa mipende na nga akei nga. Toi les 4 villes te. Toi na août. Toi na août. 90. Asina moto alukela nga mibali commissionnaire na nga nabi eh, lela yoka mpasi ya molimo moto ekei tolela moto alukela ko mibali ya nini? Esili kotya monoko te, répertoire na biso ekiti. Répertoire na nga te, ya yo nde ekiti, parce que ye nde alukela ko mibali, ye nde moto no bakoba na nga te, coach na ngai te, biscuit na ngai, coach na nga. Bandeko, ye kobebisela nga vibo, répertoire na nga ekiti na kotala wapi? Ye moto alukelaka ngai ye esika bautaka Poto, esika bautaka Boma na bato ya Ngola. Bon, nayebi koza na choc, aza moto na yo, mais esa boni baliwa briske boye eza louche. Nasi nabengi kutu Lisette Diasonama kuna na Londres. Wana obengi Lisette Diasonama po atindi yo code? Te, nabengi mpona informe bango mpona biscuit. Nabengi Tete Colbis, nabengi Lisette, nabengi mpe Edwige Kabwik kuna na France. Nabi Edwige kuna, bino bopanzapanza sango kuna. Lula Mingedi mpe na Belgique kuna, panza sango. Moi te, po biscuit mpe ayebanaki ata bango bayaka vacances, ayebani asolisaka bango. Wana oteki nauti epai ya Teo Mangala, baza awa. Ya Teo aye. Oyo aza, baza na Manu Luvaka. Na Emele. Apesinga mo quelque chose sikoyo, seke totia mo cotisation na nini. Te, simba ngo nano, balobi monoko na bango moto akosala makambo si bongo. Mote wana motu na yo ingratitude tina liwa motu. Me nalobi nsima nano mbongo, toza na makambo. Kendie nango boye te, tozonga mbongo ndambo yete apesika mbongo, tokozwa mbongo ndambo, topesi cotisation. Mama, toza na niongo ya Mige Vwemba, fo tofuta biloko ya bazara wana. Nsima nanu yango mibali ye moto aloluka mibali, nga kutu te mama. Noko na bango moko amibimi kuna, biscuit omona lokola aza na famille te. Noko na bango kuna abimi kuna, abimi, ye moto akosala makambo. Noko ati moto alie. Nani? Yo mona ezalaka boye na famille so moto azowela matanga. Noko na bango kuta azokamwa mingi, akotisa classe nga biscuit alingaka alinga classe. Noko na bango azobala na mon fils nangaki nakotisa classe nga biscuit apalinga akotisa classe, biso yanga alinga biloko wana. Alingi mokili, alingaka po aza. Kosala no dépense te, oboma nano, boma nano mbongo akopesa nano te. Babi tokabola te, paster Soni kafuta te, yango nini tokabola? Soko ntango yo kopesanga mbongo toza nango, paster Soni yango mona yango paster Soni. Nayebiso ndenge nazolela na telefone, abengi mare Kabish, mare Kabish alingisila aza te basi nazoyebisa papa mare nazokoka te kosimba ngai, mare ka nakokoka te. Mbisi mbisi. Naleli papa ya Jotunga, nakokufa wapi? Abengi ya Jotunga, benga kuna, obenga kuna basandra Lando, nakokufa, Sandra Mambote bongo isi naza batiki yo ngambo, nazokoka te na grippe oyo esungi ngai te. Lokuta nyonso ebimi wana. Omoni Marie Hélène, il faut kofungola miso. Ngai moko namona mpenza Dadi na Sila mpe Devos mpenza na mwana oyo mwana oyo aza base minene ya pembe oyo Miracle na Ursile, eza ya kobomba te. Ngai moko boye, et puis Sila na ye ntina ndako na nga. Angèle, omoni yo soki Dadi azweli yo bamakango ko, ça se comprend, mais nga Devos akozwa yanga makangu te, akozwa yanga mbanda te. Omoni ngai Devos akozwa yanga betise oyo asali wana te, nga Devos akozwa yanga mbanda te. Napesa adresse ya hotel bakenda. Pesa ngai. Ngai. Devos. Napesa adresse na ba na mwana wana vraiment kaka même avenue tozovanda, bana na moto banda oseka nga, baofinga ngai. Bango mibale do azalaka jour aza na oyo mpe bango bana wana, bango mibale bayebi yango bien ke basangana mpo babimisa mbongo. Devos olangwa mbongo, oyeba sacrifice oyo ngai nasalaka. Dernièrement Devos ne akendaki Lwanda, oyebi makambo akenda kosala? Yobi ke Devos akendaki Lwanda na Ursile. Papa Pashi ye moko mpenza ayebisika, papa Pashi ye moko. Koloba nanga bobu makambo nyonso te, novandi nango vraiment na motema. Balalaki na Sodofile. Mama na ngai, mama, tala, moni yo so Dadi azweli yo mbanda. Njeli nayebisaka yo, yo ndima na yo bazweli yo mbanda, ngai te. Ngai Devos akozwela nga mbanda te, ngai Devos akozwela ngai. Mama na bana na bazoseka ngai nde nakangama na liputa moko, noleka Devos alongwa bajipe wana. Surtout mikolo nde ekomi miracle. Nga naye koyeba sikoyo, naye koapprouve makambo ndeni baswani, mpo Devos apesi Miracle 5000 dollars, mais Ursile bapesa ye 3000. Nayebi ono osala nje komitumisama te. Nga nayebi, omoni nga Devos nakomise na suka, nakomisa na suka nje. Nga na ndima bana na baza oseka nga na balabala, bamona nga mwasi pamba, bamona Devos wana kutu ye mo bana na so Devos aoleka, baoseka ye. Lelo bamoni ye na bajipe, bamoni ye mobali. 5000 dollars apesi Miracle, 5000 dollars. Devos omona mbongo yango ezozanga eloko osala. Selo badire kutu baoprépare bake soki poto, soki bakesala soki. Bakokenda yango, bakokenda yango. Komitungisama no te. Mais bombange, bombanga. Angel, ata en tant que komono devos okende wapi obanga ye nini yango? Bato bamona na valeur nde bato bayebi ye sikoyo. Yo devos abeta ko te pardon, nga dadi abeta ngai. Angel ba ba basona ko baolenga nde baomona lelo aotambola na ba jeep. Luwange luwanga mama Luwange luwanga mangwe Soba chifi noir tulande Etun soba chifi noir tulande Tangwa yandi tangwa yandi Yayi tangwa yandi soba yaye Mwana keki ya mbongwe nini umuna kankange tangwa mambo Mwana keki yenkenge mama Nsova mama ya mbongo zandie Yandikaka kuna ngola nini dikaka Efule fule babodie Yamalutekala nsobe una bie mbongwe Yamalutekala nsobe tala comptoir kasarilie Mudiambure benu Luisa lontekala diama Nsobe soba wanga Lulanda nsobe echifi noire Sise bidimbwe efulu de fulu les millionnaires ibawo batahoyelelwe kukofunfulelwe ibawo batahoyelelwe kuna loreme ibawo batahoyelelwe kuna malange ibawo batahoyelelwe kuna bule ibawo basumbalelwe e akani kulwanda bakwisa okuneyi musoba mwana mama chifinoire chifinoire yaye sisabidimbwe kouneyi musobe le millionnaire mwana keki yengenja ya mbongo zande mwana keki yengenja ya mbongo zande yamadi osulutwala ko chifinoire kosumba yamadi osulutwala lutwala ko fulu de fulu kosumbe fulu de fulu le millionnaire Corneille Musoba le millionnaire wo Mawu bena yangangu yanduka zawe Mawu batangiriri masolo madiamanye Mawu benda kwemfersu batanga mudiambure diama Twala diama basumba baseire to Twala diama basumba baseire to Chief noire Corneille Fulu de fulu le millionnaire Lutwala basumbe yitangwa bawe abala bangole Bonjour. Bonjour. Bonne Bien. Baplante yango sombi. Eh, tosombi. Maza lukila te. Te ya lukio te. Mais yebisi nga ke aza awa. C'est sûr. Osala. Naosala cours. Soki basali lobilobi yango fungola. Nazofungola yango deja naokoka te milai nango naokoka nanga te okosala nga kaka kutu wana yango moke. Pardon. Ah, dame miracle inafaa nini basi? Yaya osomba ba secret. Yo ndimaka kaka nyonso naki etala na mona masanga kuna kaka. Seka te te ebongo oza sur place. Yo oyebi ye te. Yo oyebi ye te ba client combien de fois baoloba ah ke ba secret ezozala moto ezozala malili. Exception eh. Ozwi telefone na nga? Te, ocosolaka nini te? Ationgo. Sola miskalela. Ye moto ifo apesa biso bonjour, ye moto akoti akuti biso awa. Oza mpenza impoli kaka nde bayebisa ye ngai. Oye koexplike nga ke impoli nanga ndenge ovandana na makaya ya nanga te, nakomoki yo pe te. Elise tika ko pardon mama tokwa bino oyo osala awa. Te naye na salon eza yo. Bien sûr. Ah. Nayebi ke nde naza bopesa nga ata respect moke te mpo nabota bino te, na mpe ya na bino te, na mpe famille na bino te. Mais du moins oyo nga nalingi boyeba ata yo monera te. Te mama, oyo otia trouble na foyer na ngai. Na ndeni? Eh, po nini ozo trouble ngai? Oh, nabi eh. Mobali na yo ayebi ke aza na yo. A préféré azala pe na nga. Pasi ya nini yo ozomona? Nga na ndima yo. Naboya te moto aluke mobali na. Azoloba na yo te. Yo zela nga na sisa na ye. Mobali na yo ayebisanga ke aza na yo, na ndimi. Ese nga naboya bazala na yo? Naboya te. Nyonso to nde ozosepela mpo ozolanda jeep, ozolanda mbongo ba 5000 dollars bazopesa. Nalinga devos na bolingo ya solo, eh, nalinga mbongo nete nalinga ye devos. Mais naza mpe na besoin parce que toza na besoin mbongo mpo tosala mambo ebele. Naza na poso opesa nga leçon na place na nga mosala te, porte eza polele. Nangaka nayeba opesi nga vraiment précision obi kolingaki na bolingo ya solo, omoni nga mpe nalingaki na bolingo ya solo yango. Nalobi epusana nanu boye naza moto ya niveau na yo te, na moninga na yo te, boza na bino mibale boyebi nga très bien. Yango lokola boyebi ke bolingi ye na bolingo ya solo, nga mpe nalingai na bolingo ya solo, yango nandima kosala sacrifice oyo nga nasalaka. Nakosa yango nga mo te, malamu tosalaka biso mibale yango oyo te mama. Allô? Allô? Devos? Devos? Ozomona mwasi na yo azosopela biso nye na salon, ozomona? Miracle nini? Ozomona akoti nga na bengi te, nga natumoli mwasi na yo te. Marie Hélène. Te, nakoyoka eloko te, auti ya siko toza na Elise témoin. Aye asopi nye na salon na kindoki nini? Abwakeli yo nie. Wana wapi? Na salon na okoya kobaka nie kuna? Est-ce que vrai ozobala? Non, nga naza na Osho awa, naza na nazoya kuna siko. Nalobi nabi zala calme, zala zala calme, nalobi zala calme, zala calme nazoya. Nalobi ya zala calme, zala calme, zala calme chérie. Nabi zala calme, zala calme. Eh, tosali ye nini mpenza? Kindoki ya boye vraiment ezalaka te. Siko tokende biso tovanda tovanda nini yango basolo. Ah, mvutima yotyela biso mvutima. Mais c'est quoi juste avec toi? C'est quoi? Explique-moi, c'est quoi? Nasali nini? Dis-moi, nous osali kuna epa Mira. Ah, madame ton épouse ayebisi yo ko nasali yango. Debusi yo mona nga zoba na mitu no. Na sacrifice nyonso mpo nga debusi na ninga oza na vie na ngai. Ozo comprendre nga. Na comprendre nini? Na comprendre nini? Na comprendre nini ke mwasi wana yo ofungoli te ba salon. Okoma opesa ba 5000 dollars. Oyo nga marele na kati ya ndako nazwaka te. Naza zoba mpenza ngai. Mathieu, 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 Mathieu. Mama, nasali mabe te. Tolia mbongo biso mibale, to partager pe ba sacrifice. Nga naliaka nie, ye pe aliaka. Ye pe aliaka devos na baye yo, omoni yo, mobali mabe na yini yo. Kaka na Pas jusque là chérie, pas jusque là chérie. Mafunda ye biso devos na sali ya. Pas jusque là. Nga pe zoba nzambe, nga pe na zoba, nga pe marele, nga pe zoba. Na ndima sacrifice ya boye, bona na ba jibi wana. Yo pe na nga na ba jaguar. Mais pas matière. Na na doka kola pasi, ye pa lia, yo nde okopamba. Matière te, marele. Na lutango bango tula na ye nga na libelaka ye. Ale ye nde azwaka mbongo. Biso soki tolia matière. Biso. Tolia matière omoni mpenza aconfirme kaka mbala moko na kosala ngai nakozonga na madame to na épouse ayebi biso kuna yango naoyela nga mpe naza kutu kuna te devos sacrifice yango nasalaka tosala yango sikoyo te so mpe nalingi mpe te na boyi na ngai esalaka. Chérie, pardon. Faut tout na grammaire. Parce que tobuki mibeko. Natala papa. Makambo eza makambo ya biso, eza ya bato ya biso. Aza moto ya balabala. Aza moto ya balabala. Bongo ya ngai moko. Aza moto ya balabala. Aza moto ya balabala te. Aza akomi déjà moto ya kati, faut tozo partager matière biso nyonso tout sikoyo. Non, liango sunga yo te. Nzambe. Eza bikila, eza bikila. Chérie, ta pardon, lobi toyeba grammaire. Omoni, eza masumu lupangu chérie. Oyo nasomba mosusu, nasomba lupangu. Yo so olobi osomba nga lupangu te nasali nini? Ata osala bongo so osaleli ngai. Yo nyonso so osaleli ye boutique na salon. Yo olingaka te te chérie na ngai. Kasi yango namoni de quoi nazalaki zoba mpenza ebebe mpenza tube nde ngai. Nde nayini yo. Nde nayini yo deposi. Nayini yo, omoni yo, naboyi yo. Naboyi yo, naboyi Non, chérie, nazo toki ba immeuble nde tokanaki te. Na ye te, tonga na ye. Lota, il faut tokende, il faut tokende Lota. Il faut tokende. Mandra mandra, mandra. Bilengi oyo. Eh bilengi oyo mon frère tala. Makambo soki osakanaka nango te mon frère. Eh, pourquoi yo okende kozwa makambo na yo okende sangisa na papa totika babisengo molenge pa papa 4 mitsopo vena avec ozanga mbongo bato bazangaka mbongo bavivaka ndenge nini mon frère? Mon cher, oyebi na comprendre comment okokoma ti na niveau wana ata yo moko mon cher akoki kolobwaka jamais nini nini basystème epai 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 ya nani epai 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 matière matière c'est ta faute. Basangisaka jamais likambo na femme mon frère. Tala ndenge tokoma na biso yango, tala ndenge tokutaki na badifficulté. Soki ndenge nalia ntaba ngai, soki ndenge namela whisky ngai bongo papa, tala tosola na bien. Écoutez moi, nga namoni moni ngai nawumisaki te, naye kokuta priere na ndako, nabengani. Problème yo ozwi eza likambo okende de gauche à droite te. Yo outi ozala na Angola, omonaki chief noir monde baovivre, oluka kobebisa valeur na yo. Puis mon cher, nasololi na Adolphe Chilamui na Mokeba, mon cher moto asimbi lukapa na minute oyo, makambo eza kitoko. Sikoyo ozanga mbongo, esika koyambo lisusu? Ozanga mbongo, esika koyambo lisusu? Bavaleur nyonso na mon frère bazopesa koza na mbongo. Écoute mon frère, zwa ye mema etieke pa grand maître. Ebikili eza ya kobeba. Zwa madame no mema epa grand maître po tranquillité kote. Nazoyebisa ngo mon frère, kozongo makambo kosakana te, parce que eza ya kobeba mon frère, eza ya kobeba. Zwa ye kende po tranquillité. Ah, voilà, tala vie biloko kati yaka bilengi mosusu, biloko kati yaka bisengo mosusu. Mangez mon frère, mangez. Non, non, moi je mange. Non, mangez. Mangez mon frère. Lia mon frère, kotia ba soucis te lia. Comment on va régime moi? Oh mangez. Mangez mon frère. Eh les gars. Eh les gars nango, manga te les. Mangez mon frère, mangez. Hein? Non, moi je mange. Non, tala, benga femme. Benga ye papa, benga pamba ya. Bozwa na bokepa mec. Yako. Ya mon frère. Benga yo. Mais dia dia. Nga nakozala petit ndenge ata yo moko. Ekoleka nango mon frère. Nakozala nango ata yo moko. Eleka. Ameki bakopi na ngai vraimen ya makambo ya babie mekeno immeuble wana sikoyo osala ndenge nini? Esi natie deja fondation, sikoyo fo osilisa makambo ngana. Yo nde osali mabe, akotisaka mwana mwasi te, azanga babenga na mwasi te. Allo. Allo? Oza wapi? Nalobi ya, tala. Namoni na minute oyo olinga te nazwa méchant moko dongo oyo ocomprendre. Problème ya leo yo yaka tokende pa grand maître po toluka solution na makambo oyo. Parce que oyo esali ezalaka te. Nayebi soki na oya te. Tala papa komitungisama no te Devos na oya te lokola omoni nga zoba. Nga na ndima ba sacrifice ya ndenge wana vie na ngai. Nga na zoba na oya tokende zoba na ngo okende te. M'en fous. Nayebi soki na oya te. Nayebi soki na oya te pe na osala ngo susu te. Oza oza nanu wapi yo mutu oza nanu wapi? Papa komitungisama te omoni oyo ozui wana ye abanda osala yango alia mbongo natikeli ye bozui natikeli ye ndaku natikeli ye makambo nyonso tout polele akota. Nalobi hein c'est un ordre yaka nga naza na posa na yo hein comment yo okozala ko ignorer ozo bebisa makambo oyebi na niveau tokomi dejà que non nao sentir nzoto na nga eza sous bien te hein. Sia so omoni nga loba pela nga makala na bandi liboma. Nakosala yango te, nakosala yango su te. Nayebi soki naboyi esalema lisusu te, kaka nde naoloba no, naboyi, naboyi Davis, nabaye yo nde oza wana, nabaye yo mobali mabe, kaka na sacrifice yango nandimi nazosala. Tala jeep wana, kotaka na yo na bango, tambola, natikeli yo liberte, ngai yo naotambola na makolo na se ya moi, nakufi te, eya vie na ngai. Eh, nandimi kaka nde nandima kozala zoba, nandima komona pasi na yo, nandima makambo nyonso tu, nde lelo ngai nakomi zoba, ozofuta ngai monnaie de singe. Merci, merci. Na oye te ko na oye. Lobi? Osota azokata nga telefone. Insistez mon frère. Mais ya kokatela quand même téléphone te, c'est quoi ça? Insistez mon frère. Oh. Là c'est soulagé mon frère. Insistez, benga aide. Insistez. Hélène, tala, nalobi ya na minute oko. Yokanga na nabi ya. Na minute oyo eza ma makanda te. Eza makambo ke toluka solution. Hein? Mais nazo bisa eza makambo makanda te, eza makambo toluka solution. Oza nanu wapi ngai nakozwa yo? Hein? Oza nanu wapi nalobi oza nanu wapi nanu? Hein? Hein? Oza place nini nazoloba oza place nini? Place yango yo ezanga kombo nakozwa ngai aza awa. Ah, naza na précision naza na précision oyo ya ngai budie bumeli busali nyonso oyo bolingi bosala me ngai naza kombole bino naye kokombole bino Devos! Devos! Pardon. National crédit na Marcel. Nakofanda. Problème de wabana. Maman, combien C'est là 500. Le bon numéro. 09 92 618 466. 466. 5 5 5 5 5 5 combien 5 000 francs. Et il y a déjà. 9 naza na pression na précision oyebi ntina ya nkombo oyo nayi nango naza kokombola bino na kontinue kokombola bino na kokontinue kokomba bino na kokombola bino.